vous allez toujours ébélé pour nos informations. Et les lots, on a libino sango yamawa, communauté congolaise na Afrique du Sud, touti kobungisa champion na biso, o mokili mobimbe baki na kombo ya Bololo, champion Bololo, atiki biso, lui moko très tragique, etiki polémique ebele na sima, etiki kolobama ebele na sima, et ça libiso passe. Et ça libiso passe, bato ebele bazwa na information, bazwa ko pesa ba fausse information, bazwa ko beta lisolo ya xénophobie, et nga na zoebi sabino que c'est faux et archi faux. Masolo ya xénophobie, c'est faux et archi faux. Bato bakotela ki na ndaku bachelie moto na ndaku, c'est faux et archi faux. Bato bazoyela bino ba information pona kolesa ba page na bango, pona ko sala ba publicité ya ba page na bango, et ba information wana eza ya solote, eza ya lokuta. Alors vraies informations ezali maître akufi na ndaku esalamaki na butu, et bato baye ko remarquer yango en plein boutou, déjà vers 4 heures, nde baki ko remarquer ba voisin, baki ko remarquer moto milinga ezalaki tellement ebele, et ba voisin baye ko remarquer yango, bakiti ndenge ezalaka bakita intervention, baya intervention pona ko sauver maître na biso au Bololo, selon ba information ya bato o bazalaki sur place, oyo ba kota kiti na ndako pona koluka ko sauver et maître, ba témoignage na bango eza que bayaki bakutaki déjà moto ebandaki kopela, c'est vrai, bakutaki moto déjà, moto ezalaki, et bakoti baye basali effort o bakoki kosala ya kobimisa biloko oyo falaki kobimisa dans un premier temps, et maître azalaki na kati ya chambre, maître azalaki na kati ya chambre, l'information bazobisa bino na c'est faux que bakoteli ye batie moto, bakoteli ye ba sud-africain basali boye mpona xénophobie, c'est faux, c'est faux. Bato bakotaki bakuti ye abandaki koloba, maître abandaki koloba, parce que moto ezalaki vraiment nano makasi mingi te, mais ezalaki beaucoup plus côté ye azalaki na chambre, et bato bakotaki bakomaki ti na niveau ya salon basali oyo bakokaki kosala, et maître na monoko na ye abandaki kolela toujours Jésus sauve-moi, Jésus sauve-moi, Jésus sauve-moi. Et toyebi te eloko nini oyo ekomelaki ye, oyo esalaki ke akoka kobima te, akoka kobima te. Mais tant que analyste, nayebi pe, parce que nga moko personnellement ekomelanga mambo ya milinga wana, milinga soki ekoti na ndako etangaka na respiration de 1, etangaka respiration, etangaka vue, pour mona ezalaka problème, pour na komona nzela ezalaka vraiment problème komona omona te, parce que milinga etondi ebele wana oyo nga nayebi. Alors je sais pas, ntango bato bayaki intervention wana selon baanalyse, maître abandaki kokoka komona porte te mpo abima, parce que moto ezalaki makasi kuna, moyen bato bazalaki libanda bakota na kati baya kolongola ye babimisa ye, c'était pratiquement impossible, parce que bango mpe balingaki bazika. Et c'est fort probable maître abandaki komona lisusu nzela te, abandaki komona nzela te oyo ekoki komema ye na libanda mpo abima, bato bazomona ye me ye azomona nzela te, et moto lekaki makasi place ye azalaki, moto lekaki makasi, moyen bato bazalaki libanda bakota baya vers ye, c'était impossible. Et ntango moto ekomi makasi ebimi na salon, bato bayaki intervention d'office, il faut bakima, et nakokima na bango babimi libanda, bayebi ke peut-être mso maître pa kolanda na nsima, kolanda wana koza peut-être azala mwa bapota tout ça, mais soki abimaki yanga aza asauve. Malheureusement esalami bongo te, maître atikali na kati, et maître atiki biso, atiki biso, esali vraiment pasi. Bato bazalaki wana babengi ba sapeur pompier bayaki bameki koya koboma moto, bayebi ke bato nyonso bazali libanda nde bainforme bango ke non, mutu moko atikali na kati, mutu moko atikali na kati. Lopango oyo maître abandaki kovanda bato bazala na Afrique du Sud, bayebi bandako mingi ya Afrique du Sud ndenge ezalaka, eza
lopango en étage bato bazalaka ebele ye azalaka na se oyo na Congo tobengaka yango na anglais ezalaka cottage, na Congo na Lingala tobengaka yango comment on appelle ça encore kombo nango ekiminga bandako ezalaka ya bamike na kati ya lopango. Donc c'est un peu ça. Ye ezalaki wana avandaka ye moko te, azalaki na mwasi na bana na ye mibale, et mwasi na ye na bana esali que Peru ntango aziki mwasi na bana bazalaki te, parce que y a eu un peu ndenge ezalaka na couple incompréhension, et yaka toujours ndenge ezalaka nonga na couple yango esalaki que mwasi akendaki nano epa na bango par rapport à incompréhension, et non baboyanaki te, ezaka dispute ndenge ezalaka na foyer na couple, mwasi asiliki akei masiliki te po baboyana, non basiliki te po baboyana, parce que bato bazolo bebele bato bazolo badeje belé, c'est que mwasi muto asali biloko wana, je vous dis que c'est faux. Botika ko bebisa ba réputation ya batu, botika ko salir batu, dispute na bango ezalaki te ya kobunda ya kokoma soki na ba niveau oyo bino bozo kanisa te, ezalaki na ka dispute mwasi akepa na bango et nde ezalaka kande koleka et puis ya kozonga, c'était comme ça. C'était comme ça. Donc, oh, nyonso bato bazolo bana sima, oh, nyonso bato balo bana c'est faux. Que peut-être za mwasi muta sali ebongo, loko na mwasi azaka sud-africaine, ye muta sali bloko, non, c'est faux. Couple na bango, bazalaki na harmonie. Couple na bango bazalaki na harmonie, bazalaki vraiment très bien, rien à voir na mamba xénophobie na couple na bango, ni na liwa na ye. Donc, seul moto, oh, après ko bete la biso, vraie version ya moto wana, eza ye moko champion d'engaki. Parce que moto bandi na kati ya chambre na ye. Et bandi na kati ya chambre na ye. Donc seul moto ko témoigner le biso. Ezaye moko encore une fois paix à son âme, champion na biso. Vraiment na otie la bino ba image bomona ndenge moto ezalaki na ndenge mahamonio sur salam, et puis on se retrouve. Voilà light. La famille biso oyo bakoti biso na kati ya palais ya champion ezika nyonso yango banda na se ti likolo. Donc champion donc babimisi na ndenge nsima soki champion